www.casarima.fr. Naye ko sakola transfer le salema na vina yo na zomo na malade zolongwa erijo ezokota povate ezolongwa richesse koti come on mwana ya zambe muto zomona azama fu mafu ato kritika azama fu mafu amoni pasi ya ndenge nyoso na vi asufrir na vi ti abimi lelo akomi or makasi ya or eza fire moto te bukana e katana singa nyoso bisika bakanga yo na mboka po otikala na vi ya mampiaka otikala na mavi ya kolela lela ozala na vi ya malade malade eru nyoso e bukana panda 7 jours tozana kat Voir l'autre vidéo chrétien en exclusivité, tapez www.casarema.fr. Sois béni Seigneur. Lukaba tu sete yebisa bango za millionnaire za millionnaire. Pesa bango za millionnaire. Sima ni moko lugo za millionnaire. Atalo ya na mtu katene na zos kona pona yo mtu kana yo vatokoma décembre ezala na nzela. Ah yebisa yo ko tambula kama kolote. Usaka lo lobi amoni mtu kana yo deja. Yes. Nana zomo na mtu kana yo. Lelo naina masakoli ya mabete naina masakoli ya malamu. Soki lelo mutalinga sakoli ya masakoli ya mabete yebisa kenda sakoli ya mamabu kilo na ye. Yote lo banga tenga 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 te. O na mone esprit de mort ezo bumayo lobi yebisa ye mamabu kilo na yonda kukufa lobi. Ngai. Okangibu nuko kangimi na kilo banga ngai. Naloba naloba te. Je vais vous dire, Zala prêt, Zala prêt, Zala prêt. Ningi solo ba Zala prêt, Zala prêt, Zala prêt, Zala. Et là, Yesu maboko na milo. Tovandi. Vanda na kitu wana. Tumula musapi moko loba. Ba lelo. Ezamo. Drum. Lele sambo kolo ya nani na yokayo. Alegre el camino. Hey. Yeah, yeah. Mama, lelo. Le. Eza morokolo namba. Ya ya ye. Eske ke mama la zawa. Ya ya ye. Toma ta lisus. Sake za morokolo na yolo bayango. Eza morokolo namba. Ya ya ye. Lo banco con su cara, toque. Yeah, yeah,
Ya lobby eleki oh lobby ezala ke lobby eh le loto tala makamba lelo na lobby to tala makamba lelo momoni ke rizona yeza musika bisiko vanite zaka pembe nayo ezaka wana yo ka pesanga meni ya mulayo mona nenge kokotela sa eh amen amen waneza mulaite mukuse amen Samen koleka wana di. Yes. Jesus. Tunavaze oza pray. Naloba nalobate. Na chocolate na chocolate. Feel the anointing. Nazo yo conction. Yes. Utumoka kozwa miracle awalelo. Amen. Webke zana bandoki ba decide yo le kateme na yeko sakola pona yo balinga te. Set jour oyo zo fungwa malipela. Yes. Okozonga kasimate. Tous les jours oko kenda galibo soyoka. Okangi muloko kangi miracle. Sakola. Aganga muke na bisika bakangi twali na yeba comprendre. Lelo oye na decision ya ko récupérer makambo na yo nyoso. Yes. C'est ma baba. Juge, chapitre 6, verset 26. Mais le lona kosungo pe bukana. Amen. Ah, na lobi. Kindoki nyoso ya famille na unazo buka ngu mukongolelo. Eh! E bukana. Salaba. Papa, soki ezala ka kindoki te, soki yoza musika. Ah, soki kindoki te nde yoza musika. Wana nde lingala ya lola, yanga ya lola ya Kinshasa. Amen. Siko ifozala na litoi ya lola koyoka lingala nanga. Come on. Nana sana litoi ya lola peza koyoka ngo. Zamba pambolo bete langa maboko soki. Eh! Abeta kalikolo! Loba. Wano koisi yango. Buka lisusu. Soke kiti nazomo na yo sali nini? Nazomata. Matana mona. Nazomata. Yo kazomeza la sida lelo na kobuka mokongo nango. Eh! Esa la paralyser lele pe buka na moko. Buka ngo. Elingi kolobani de kotambola kali susute. Come on. Na yena onkse ya tikota. Sakola. Na yebite sokeza na mtu moko akote ana kondima pe ya tikota. Nazaliawa. Sokeza yolo ba ngaye. Aye yo. Nazaliawa. Na yeko beta mahistoire te. Na yeko loba makambo ya lobite. Yes. Nazo santi na kati nanga panda na bandaki conference oyo. Ah, 7 jours za 7 jours pona yo. Sakola. Oko simba mbongo oyo nano simba te. Sakola. Ah, na moni voyage fungwa mi. Na moni libale fungwa mi. Na lobanda lobate. Loba. Na sakola te. Sakola. Ba oyo ba mona kiona se. Ba kosituka boyo za likolo. Oh bako tuna yo okomi kuna ndenge nini hey. Oko bete la bangoli solo na kenda kina parlema celeste na kutani mosakoli na mboka hey. Kombo na ya potre baraka mugisha atielo boko likolo ya finanga yes.
makambe bandaki kosimba te mais apati ya mokolo wana vinanga échange na yeko sakola changement na yeko sakola transfert le salema na vina yo na zomo na malade zolongwa erizo ezokota pauvreté ezolongwa richesse koti sakola Nazo sakola yo pozola nagana Belgique, ozola nagana France, ozola nagana Canada, ozola nagana na France. Awa tozana Kinshasa, commune ya limité, premium rue, avenue Charpentier, numéro 14, 31, bisika bandi magatiko, bisika bandi magatiko, nazo ndi matiko taka. Ozola nanga partir ya internet a partir ya satellite yes. Miracle na yope ezana kombo ya Jésus tosambeli pona bandeko ya Kasarema directeur ya Kasarema na mwasi na yo nzamba tombola bino a elevé bino Kasarema ekenda kamusika maboko ezana mobeta la staff ya Kasarema maboko koleka wana Mon peuple là-bas, mon Kasarema. Sakola. Na bandaki komita langa moko na telephone. Patilia. Na itazini bazolanda. Belgique bazolanda. Biso na sala kabi kama oyo. Amen. Aya makambo. Na zalanda kumenazomo na makambo na uti koteya. Eni ba redefuse mission oyo. Wana bikama te. Negatoza awa Belgique bazolanda France bazolanda États-Unis bazolanda Canada bazolanda monde entier toza connecté monde entier eh lo bato za millionnaire toza ba millionnaire maboko wana na milole ke iwa eh beta maboko na bololo lo bato oza prepo ko bukango Ekena mokoloni lelo esila mokoloni lelo esonga mokoloni lelo ata mamande atinde ye ngango esongela ye ata nokonda tinango esongela ye ata mababo kilonda tinango esongela ye amen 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 esongela bango na senti lole fongwami yes na lobina senti lole fongwami fongwami tangela What is that? Totangi. Ah. Bongo tongela ngayawe. Nzambe na yo mesa ya mabonza na likolo ya mwa ngomba ya 6 le 26. Oui. Juge. Chapitre 6 verset 26. 26 le yako. Banana le 27 totoyoka. Tobandi na 25. Na butu ya mukolo wana. Yawe alobi na Gedeon. Kamata ngombe ya tata na yo. Kamata ngombe ya tata na yo. Ngombe ya mibale oyo ekokisi mbula sambo. Boma mesa ya mabonza oyo tata na yo atongela kinzambe. Boma bitumbelo. Boma nini? Bongisha. Boma mesa ya mabonza. Aha. Oyo tata na yo atongela kinzambe abali. Aha. Loba boma mesa. Eliko loba boma bitumbelo. Ya bayani. Amen. Posa na mission moko special. Po olonga mission wana efo meza wane katana. Ebuka. Sokeza nanute bakanga yo na meza wana po vi o resirte omone bula mute yes panza pasola avance papa na yo amona pasi na vi akenda ke panda ku yanganga alobina salari ni pona simba mbongo balobelo ko ya liboso poto pesa yo pouvoir ya kozwa mbongo e fomle kisabana na yo nyoso Alobik mosengi ka wana na lekisabana wi lekisabana na yonyoso wana to pesyo pouvoir to pesyo fonction yes papa Gedeon azwi famina emo bimba alekisi yango pe azwi bitumbelo azwi mademo akotisi yango na fami yes abosa ni jambe ya ba papa Ibrahim ba papa Abraham Libota mo bibe bandi souffrance
na souffrance bazomi tuna passe na biso ezouta wapi passe ezouta bisika papa na yoana bitumbela tonga bisika kuna makambo ibanda na moni bino na kati mokomi maliri na bimili banda yo papa kedio pando tonga eloko wana na ndaku na yo famille komi na problème bana babala gate yes bana basi baza kitoko mais pas besoin de mariage rien passi poyo papa kidio oyo kanana milimu ya mboka ya ba Congo ozwa mbongo mais bana basi babala te babala te surtout bando ki balinga kolekisa bana basi ndomona kakala balinga ki kotangisa basi te yes mwa satanga te mwa sazala ka eloko ya sima po bana makishi baba naki kolekisa bango na zela makishi amen et solo mais le quoi nezo changer lelo nezo changer na lobi eloko wana ezo changer aujourd'hui ezo changer lelo na solo bana jidio ya generation eza ndeyo eh soko yeboza jidio ya generation na yeto mona maboko loba ezangaye ezangaye zamba lobi na jidio jidio na tin pesio masakoli oui ozana masakoli jidio ozana makasi nganzambe na kutani na yo penza boye mais pour réussir na mission na sotinda yo e fo singa wana ya papa tongana nda kusinga wana eso kanga yo pour réussir te bukana e katana singa nyoso bisika bakanga yo na mboka po otikala na via mampiaka otikala na mavia kolela lela ozala na via malade malade ero nyoso e bukana panda 7 jours tozana kati katana aba tulibana na moni milolo na bine kitina zonga na kati ha nazonga nakati sosi latika la libanda yes nengo zoganga nazomo na prison satanique kuna e komi ko bouger e se bouger zo bouger zo bouger tindanga fire 3 fois tinda fire koleka wana tinda ya makasi koleka wana tinda ya munene koleka wana na loba na loba te loba na sakola na sakola te sakola nzambe ayebisi jedio na kopesa yo strategi buka bitumbelo ya papa pe kosenga yete buka yango buka mbala moko eza bitumba ya molimu mwana ya nzambe soki oluki deliverance na yote mutu ya kolukela deliverance akozala te azate eza bato ebele moza awa soki ta oyo de choses alaga na itazini des choses ananja kuna na kin ozana mususu na itazini kolo deja me makambo papa na yo asala makambo bakubaba baba batuana ya mboka basala pona yo mboka basala kutu nasomo na yo zala kama yele kutu nasomo na yo linga kanzambe me zana bitumbe lo moketo ngama bukoko na bino chaque jour bazoti offrande likola bitumbe lo wana bazolo bakaka abalate abalate bazelo kote na fi soki ba moni ogu oto okako sombi mutu kabalobi hey! A sauter limite a sauter limite alinga bebi sa makambo na biso ma contrat to sala amen ma contrat to sala na mandemo ya mboka esengela shuma mutu ka te hey, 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 hey. Leba to monaga asombi mutu ka après 5 jours ezu ya kisida ebomi batu pona nini asote limit asote esa na batu awa wapetia limit osuka kana $100 hey. Soki kamate osu $200 osote aya ya ma probleme bandi e bandi ti $200 wane kosila esili ne ma probleme yango pesali nini esili pona nini osote limit oleki limit melelo na yena kombo ya Jezi sakola na yena kombo ya Jezi Christ ya Nazareth na yena seya onksyo mwana ya Nzambe soki ozo santiri loko nazo santiri mabokeza la likolo na yenga mokote na yeko buka masinga ya limit oyo ile baga uti kalaka na Kinshasa yes. Oyo ile baga ute plasaga te yes. Oyo ile baga uzwa libala te yes. Tinda fire ya molaya na soyoka yote tinda fire ya kwa wana faya wana nazomo na bisika watia yoko miko buze tinda ya ngoma ndoki watika tinda fa come on hey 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 hey, hey.
Tombola maboko loba Yesu. Leleza mokolo nanga. Vinange kopika Yesu. Loba makasi vinange kopika Yesu. Vinange kozwa lobiko. Vinange kozwa changement. Bando ki alibota bazotika vinangai. Na kombo ya Jesu Christ ya Nazareth. Bisika bakange twara nanga. E foma libere na kombo ya Jesu. Bando kopeta maboko zo sambelo zo tindra bango fire. Na libere moto. Azo libere moto. Moto ekita lelo. Denge na sobeta maboko moto eso pela. Bisika bakanganga na ba prisonnyoso. Na libere moto. Na libere moto. Na sobeta maboko moto eso pela. Na maboko na ba. Onode. Yoka na famille soki ba sali leo kishi okomona mwana mbali azwaga vite bisika nyosa ke dagazara ka derangement. Amen. Papa na ya yebi makamba sala mwana wana. Yes. Omona mwana makamba zo sala nyose simba gate bisika nyosa ke dagefuba bengana kaka ye. Tala via Gideon. Manazatomate Gideon ayambaki message avant kuta mon elokote. Mais loko libosa tuna lobi nzambe soki naza elombe ya bitumba. Pona ninto za boya lobaki nza anja zo bisa yoza elombe ya bitumba. Siko ye azo pesa reponse azo loba pona nini toza. Pona nini toza. Nzambe azo lobela bantu nyoso te azo lobela ndeyo. Yeko. Message jaza eyo yo. Yoka. Papa Gédéon a tonga bitumbelo ya diable. Akanga via bana. Mais loko yeba kite famille wana kangi. Ezana mutu moko na famille. Na kati ya destiny na ye. Ye ndaza na clé ya génération. Pasola. Panza. Ayeba kite. Papa te dio auzo sala kindoki. Mais loko yebite. Israeli mobimba po iswa lobiko. Ezaka ngai je dio. Kaka ngamoko. Mais yozo kisimba simba makish. Po generation mobimbe tika ko souffrir. Et souffrir. Yoka. Nzamba zo fongola e po fongola nation. Maboko za na niko. Beta maboko a bien. Nzamba zo fongola e po nation. Yes. C'est ma. Yuko kanisa lipambo li nzamba zo pesa yeza ya yomoko no. Eza na bato baza sima na yo. Kukanisa teke za ya yomoko. Kukanisa teke lipambo li nzamba o pesa yeza ya yomoko. Yoka, eza na bato mshu sala ma priere. Zambe pambo langa. Nasomba mwa jeep. Pona la kisaba ndoki ya libota ngape na zona jeep. Na zona jeep. Nzamba zo mwona makambu wanate. Soki nzamba bengi mutu. Alobi na kopambo la yo. Okuzala lipambo li pona batu mususu. Wana zolo bela Ibrahim. Yes. Soki nzambe penza o soki o bengamini. Soki o za mwana ya nzamba. Soki nzamba yebi kombo na yo. Mobandi voyage na ye. Lipambo li ni. Oya zo pesa yo. Eza ya yo moko. Eza pona batu ebele. Mokolo mungisha fungwami. Tana batu oba zoyo kayele. Sakola ndoki ya famille ila yuko tale toire nanga amona kio. Yes. Amona ki mutu yo shoki na kan na libere ye. Akokoma er moko da Kinshasa. Akoya ko benga na mademo kuna na Kinshasa. Ye abanda ki komona nde yo. Amona yo. Sko er na zala ki mwana bazokanga. Vinanga ya bumane zala ki ya pasi. Ya pasi. Na yeba ki bolingo ya baparete. Na yeba ki ata mama nanga kutu to vanda boina mama na papa ezalaki exactly vi ezalaki ya pasi na pasi.
si malade na malade ngana kay ko tanga na aja ki mukolo papa tangi na aja ki mukolo ndengo zo monanga awa banyokolanga yes nomoni ndenge daza na ibi kolamba nyoso po misala ya basi ngande bazotina na sala kendo lamba fufu kendo toka mai kendozwa nini kuni kuni ya kendozwa makuni kendozwa makuni nyoso na yebi kolamba meloko ba yeba kite ene bazo sala nga bongo bazo priparenga na musala ya kiprofeta nazara na makasi sema ayayayaya sakola ya kotele manakati ya situation yo come on mwana ya zambe mutozo mona azama fu mafu ato kritika azama fu mafu amoni pasi ya ndenge nyoso na vi asufrir na vi ti abimi lelo akomi or makasi ya or eza fire moto kasi ya or eza moto ah yebisa ndeko avandi pembeno mafu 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 nazama fu mutozo mona ba critiquer ba lo akele mape akokenda liboto te akotuka wana nalobi mafu mafu bino nyoso muzolo ba mutu moko te asimbi destiny nanga destiny nanga eza maboko ya Yesu molo ba te na yoka ki Yesu alobela nga mwana nanga kenda na Kinshasa yebisa bango nazo sala bango ba millionaire soko ndimi masakoli wana ganga fire ya molai yes ngisa faze pisa na uti musika sit play na uti musika na uti musika sit play na uti musika na moni mapasi babwaki bwaki ngati moni mapasi ero yo sobwa kangana so ekiperi sute amen yo kalelo tika mugisha ozala awe kipagate ngana mona gabatu bazoyi pisa mugisha la tiki yo otikina au revoir ngana sana do ya au revoir bayo bayo ya bayo eh yo meka cash o mekika na visa bayo po batika tika ngana mesana babwaka bwaka nga na mesana chiko nino nino mususu bafinga finga nga ndoki na mesa bakanga kanga prison na mesana banyokola o mesana yes. Eri moko na tene magana kati ya priyana na tongo. Na totu na diable rimba sataka papa. Nini lisu setikali. Nyoso sala. Eza la malade obwakelenga. Eza la mariage bukani obwakelanga. Eza la kozanga mbogo obwakelanga. Yewisanga nini etikali dia. Nini etikali. Olingo sasu nini. Na komi antibal. Maboko eza nani. Maboko. Ah yewise diablo tikali kosala lisusu nini. Diablo tikali kosala lisusu nini. Yes. Eza rejection na yebi yango. Eza na koseka sekanga na yebi yango. Diable nini risusu? Yo kanisi na kokufa krizi na kokufa krizi te. Na kotele manakati ya priyere. Na kokota shodiere. Nala kisha yo diable. Nana kufa kapamba te. Nazana doya rimbri andakra mbroze tekeri andri ababa. Jendri epeke teke miandari yambo. Jiba kataka ya rie. Yeso za wapi, yeso za wapi. Olongi sanga bitumba wane uti koleka. Nazana kondima na oye zali mosona nga. Na kolonga yango. Na rataki sida wana. Na oyo na korote yango. Na rate problemu wana. Nazana kondima na oye zali mosona nga. Na korate yango. Nazana kubanga te. Na fuka mina kati ya sodiera. Na yena kondima. Koyebi sabendo kinyoso ya libota nanga. Koyebi sabao wakanganga na singa. Pona mona bola motefa. Moto. Oh! Oko mona batu mususu na mboka bazo benga yo. Bazolo ba yo mwana yo na biso likambo nini. Nanga nino komi kotinde la biso ma fire. Yebisa bango na zana bitumbe lope. Mozana bitumbe lo bisika mokotaga. Ngape na zana bitumbe lo bisika mokotaga. Bino mokota kakuna mkotinda povate yes. Nana kaina bitumbe loko libere riches Nzambi abikeko azana munokome ya loba gate azana maboko ebuja gate azana makolo metambula gate Nzambi abikeko tindele fire mulaye fire
ayamba yango koyeba papa Gédéon azalaki terrible papa ya Gédéon ezalo kola mu papa na yo azima kisi ya ba chinois asangisi yango na makisi ya ba lebanais abuka nini nzambe ya mwasi azalaki na ya mwasi pe azalaki na mibale oba benga bayal bal pe azu bitumbelo atongeli ye come on bitumbelo inge koloba nini bisika ko bana kotia sacrifice po dikola bitumbelo batia kanini sacrifice soko yeso dier na bitumbelo mwana nzambe kotika kuna importe ki mbongo ya mikemikete zwa bien na yo bien loba ndenge na sisi prier na bitumbelo oyo kotisa ngona panier wana isaka na bitumbelo tika kotia ma 100 francs au beti prière pendant 10 heures de temps na kati ya soder ozui 100 francs au kotis ozali bom nzambe onde na tikiri yo lelo zwa eloko sa nango valeur kotisa ngona eloko amotuya yo pozo loba na kitoko nana mbale moko me ya batu ba benga ko diembela Kodiembela receveur. Oui, bateau à taxi. Kodiembela. Reste. Ce qui va clair, combien belé, il y a l'équipe à l'équipe à matricule à taxi. Azo Diembela. Kodiembela te. Kodiembela te. Loban a l'embi via Kodiembela. L'embi via Diembela Diembela. Oh, comment on a massacré le. Ah, on a qu'il y a ça. Mobala Zalaga, moi, si mon rote. Mobala à Moutou à Zalaga. Azo Diembela. Non, comme il a ma voix. Ou comme il a ma varse à Yomoko. Sokozolo bazala kaya e koma mi wapi? Pina reserve. O komi pina reserve. Lobana za pina reserve te. Na za pina reserve te. Lela to za pina reserve na zo shenga jambe. Apesa ya yo or. Ya ngamoko original. Tanga. Tanga mama. Sangishi bango mibali. Bongo tongela nga yawe. Alobi. Soko sirisi buka ngo. Wana ya papa nayo. Wana ya bikeko. Sikoyo. Aha. Bongo tongela nga yawe nzambe na yo mesa ya mabonza na likolo ya ngomba yango. Sima Alobi place wana bisika batiaka ya diable. Sala changement. Amen. Oh, tchou, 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 tchou. Po Gédéon ndenge ovandi wana. Po nation mobimbe soit délivrance. Ezo dépendre na yo. Kaka yo. Elingi koloba nini? Israël mobimbe bandaki komona passe. Mutu akanga Israel azalaki papa ya Gédéon. Papa ya ba Gédéon. Est-ce que mokolo papa na yo abane ko kotakisi? Ayebaki eloko ezalaki na kati na yo. Ayebaki mokolo moko ko sala société. Na société wana ko engager plus de 200 personnes baba na ko vivre na ma famille na bango. Ayebaki. Ayebaki ta. Ayebaki er moko yo ko zwa 1 million dollars église to papa. Est-ce que ayebaki? Ayebaki ango ta. Ayeba kina sima na yo soko komi ministre ya mboka yo ndengo za wana. Batwebele na sima ya famio kosunga bango. Eske ayeba kili kambo wana. Ayeba kiangota. Siko bando ki bango ba mona ka yo mokote. Ba mona ka batu. Na batu oye baza sima na yo. Na batu baza na sima na yo. Omoni ndengo za wana. So ki vina ye bongi. Yes. Yeba ke na batu oba koza na sima na yo ba bongi. Bako bonga. Ya solo. Wane za ya solo papa. Beta maboko abia. Beta maboko amakasi pona. Bete la Yesu maboko. Yes. Oyebike yo mokolo kozwa deliverance totalement. Batwe bele pe ba kozwa deliverance. Amen. Zo diable ayebili kambo wana. Ndozo mona zo kale. Zo era zo kale azo tela pe da 1000 parso oba za sima na yo. Yes. Alobi oyo kaka soka fungwa mi mukisha soka fungwa mi. Hey. Come on. Kinshasa kope la moto. Pako banda koleka na ma TV azolo ba fire, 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 fire. Bando kitoko kota manda kuli susute. Ako banda kopesa batu ma mai mai bazo sopa na ma bureau. Makila Yesu batu bazo sopa sopa. Toko liate, tok frene. Come on. Tok anga desine na ye. Sakola. Siko diable soka linga kanga desine mbali. Eloka libo latini sa ebashi. Tinda mwashi. Mwashi moko ya pembe ya kitoko. À côté na église pas dans la Bible. Yes. Mais aza karishika. Eh. Ayoko luka yo mugisha. Ndenga nino baniko fongola bato. Paye pas solo ba langage. Rabata kambre sitra mamambre bebe bebe. Wa!
Papa, manoki baza partout, bazo teka kwanga, bazo teka na mantaba. Ya matina ma vieux ba kekozo misuni ya batu na deuxième monde. Yes. Asangisi yango na misuni ya nguru. Na misuni ya ngulu. Osomi misuni ya nguru, mena ya batu ezalaki na kati. Come on. Osomo na misuni moko ya rouge. Eza na rouge moko mystique. Ole musuni o ya nini? Eza nini ezo? Eza lokola ngulu, eza ngulu. Neti ngombe zangu beteza na mikuwa kuwa. Na ma mikuwa. Me msusu eza diferema. Oh, msuni batiaki mwana. Eza msuni nini? Ezo yeba nati. Bazana ma mezo bisika bazo teka misuni. Sangisi yangu. Na yibi bako linga mesaje yote. Yes. Batondi partout. Misuni wana mwana kana victoire. Hey, mwen cher. Mwen, yelanga tige. Msuni yanini ozole ya wana tige. Pe ozole yango sans prière. Nalobolia, lia kas. Me ava olia, sala priere po ebe bisavina yo. Te! Betango faya. Maboko ezaya nani. Se matu okoke. Bando kibaza, partout. Partout. Bazolu kako bundisa bana yanzambe. Left and right bari siri. Te gauche droite. Basimbe loko te. Basimbe loko te. Bazanga biloko nyoso. Eza la tana bilambo somba gana botik. Eza la tana bino basi mokota gana masalo. Ozo sala suki. Ye kama la moka moni ozana etualo sambe laga. Ela zo simba suki na zo kotsa biloko. Kotsa biloko. Po a kima na mayele na yo. Aka benda yo mayele. Aba sala suki na yo loba mama s'il te plaît. Simba maboko na gana kombo ya Jesus Christ. Na pamboli maboko negezo sima gana mutu. Na tie fire na maboko oyo. Esala suki ya kitoko. Soka lobi hey na bima papa. Tika ko sa suki. Loba, eh mutu na nga oko simba te. Luka salom susu. Maboko za ya nandi. Doso mona bana ya zambe tokota ma business nyoso. Fongola saloti ya shalom salo. Na tinde loba na basi nyoso. Oba na ko sala bango salo. Yes. To fongola mon hôpital. Rema hôpital. Poisa na medicine bandoki bakoti. Yes. Koboma na kati opération. Yes. Ba récupérer ma kila, ba récupérer ma étoile. Yes. E bana ko sala na ko koti sila bango mambongo. Yes. Omona ba docteur mususu bazama mpiaka, me ba mususu bazana ma jeep. Yes. Yo tanga wapi? Yo salaire wana biso to zwaka salaire ndenge moko. Yo ya yombogo zwanga ho wapi? Uzwaka wapi? Na sakola na sakola te. Sakola papa. Na loba te. Loba na yo. Boni. Simba micro interprété wana. Babo! Pételo. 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 Pételo, abayona. Pételo. Et je suis là, papa, ma discipline. Amen.
Autant me langer, faut aller tout droit. Amen. Pierre, on dit moi aller tout droit. Amen, papa. Faut qu'on s'en à l'église Bolimbis. Oh, Yesu. Église Mobimba Bolimisangai. Amen. La lobby lelo eza mukolo na yo. Betela Yesu maboko ya koleka wana. Papa akanga. Memugisha zofungula. Amen. Yoka. Mutu azama kila na yote. Akokiko kangetwari na yote. Amen. Mutwa kosa yote. Mutwa libada soka kangetwa na yo. Efa senga nzela na ndoki moka zaga na fami. Nde apesi nzela kozwa yo. Amen. Nde nge mofandi awa. Chaque fami eza na ndoki azana fami. Amen. Amen. Melelo na zo sala priere ndoki azana fami na yo. Akufa. Ape ma ape mate. Akufa. Mate. Ape ma ape mate. Ape mate. Apema apemate apemate apema apemate apemate Yesu Betela Yesu maboko makasi maboko pana lokumu na Yesu Papa jetio okanginga papa nango kanginga mebeke na nzela nanga ebele fo mabongo. Pona nini nozo salanga boiko? Yoka nishi ona zana ngo, eza pona nga moko, eza na pona nga moko te? Eza pona nga moko te? Eza pona nga moko te? Il faut batwe bele bazwa gerizo. Omoni yo soko bongi famina yo mobimba na sima na balie basombi mamutuka, basombi mapango. Okome pana ye tala group ye pana ekru kureke ndagate group mwana nakuti awa na vesta zoko kakosomba te fosta zawa telem fosta malukai yaka yewa kiba yaka lelo nakuta ye nibu pastel azana ngote akote awa mokolo wana na yebisaki seme $100 Naibisa kie tebe, na kati ya service ya koseme, azalaki na $100 na ya alfa nomega. Obaneko sala business ni? Oh, nabaneko teka na marché ya liberté. Azalaki na mwaba mesa na nga ya goteka. Kala ma mesa. Melelo la komi pasteur. Foster. Ah, na mwono linga kaeta. To linga kae. Tala nege lelo komi fier. Ozala rekolo nini? T'étais là. Naïe baki koutou te. Diable a mona ki mou tete la moko, ata moko. Si mananga ko salanin, ako bon. A banda ko bouni sanga bo mwan. A ota langa moko te, a ota langa mou tete la oyo, a telemi si mananga. Yo soko bongi. Naso mou nan zamba zo tinde yon na Itazini. Amen. O si baba mounde le kanse de zolo. Amen. O si baba mounde le makine zolo. Amen. Yes! Yes! Hey! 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 Yoka, mugisha ngana zalaga na problem na mtu te. Amen. Eloko ngana omoni Pierre. Tobunda semaine passée te.
mais le tocomi va camarade. Nasa la ganga bon. Problème na mutu te batunde balukanga na ma problème. Mengana swana na mutu, nasa na conflit na mutu. Ego, okomona mutu bimi na église oyo. Akaina sema songi songi. Molo ngakuna, mukisha tama jesi. Molo ngakuna. Mais yo zana nzambe, lakisa kasi. Lakisa ya yo. Mukisha yek deja lakisi. Yelembo. Siko ya yo ezawa. Yoka. Mwana nzambe. Yokanga. Ezana batu moko akota awa. Nakolo bakombo te pa bima munene te. Chemise moko pantalon moko. Koto yo ma rein yako. Azaki na maladie yani. Azaki na maladie ya rein. Na bandi deliverance na ye. Fire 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 abongi. Bila mana longoli na zoto na latisi. Ma sapato na longoli na pesi. Yes. Ma bazer riche ya 150 na pesi. Ma vesi ya 250 na pesi. Bandimi. Bandimi. Nazui kaloboko na nalobi aujourd'hui okomi pasteur. Pasteur. Eli ko loba soki na zandoki na koti sipe kindoki na nganya oso. Kati na ngai. I okono zaraki kutu pasteur. Siko soki yo bimi a okeyi. Olobi mugisha zandoki. Mokolo moko bako tuna yo ki pasteur wana ozo ango wapi okoye bisa batuni no omoni na vie e fo batu moko bazala rekonesa amen mama na yo ataza maladi ya mutu aliaka full full batuni yo mama na azana atozo ka solo ko bana mama na nga ye wana wana nde reality Sibi mbongo mbongo olati bo bazé bazé ozana iluko te ni kalupango te balatio titile bo pasteur tombole mapeka mogisha longo akuna mogisha zando ozana nini ozana nini no ifa atumusuko tuna bango yozo fungula munuku ozana nini Nakuti mtu moka zo finga mamu langi, nalobi yu kutu, mute tumbayo, uana nini? Kukula mtu moko, kabila longwa, akenda, uzana nda kubisika kulala te. Ye deja bongi, yu uzana nene. Yeri bako peta yu fimbo awa, kuhina makala ya pamba, na mbongo wako bimisao na mafokosa na ngote. Ifo yeba nivona yu peti. Munisoko wengo banda bitumba yeba nivo ya nayo he mtu unazo a nivo na ngate yoka mtu ya mbongo eh mtu ya nini ya mbongo basala kabo kamaradi na yeye babunisa gaete amen na zongeni mtu ya mbongo babunanga naete amen basala kabo yoka Basala kaki kamarad na moto ya mbongo kasi babuni sakayete Betela Yesu maboko makasi No Papa moko ya azwili nga polisi wa kangangai Tuhiko kangabukisha, tuhiko kangabukisha, sali nini Azo sala makenele Pa polisi wa koti, natuni, komanda, kota Komanda koti Nini Nena Odre de nini Demission tokota na jeep na lobi ngana nivona na jeep na bomi mutu na salim vanda yo bana balie papa baliete bana amerikete bana amerikete ah finance lukele amerik na comprendre ana nzala papa a diskitete alobi merci mon coach yes na pesio strategie amen Yozo bunda na palema celeste oza nane uzulu balubalu babilu baluba bandoki oza nane ngana banana 4 persona salon na lemba 4 mokolo nda ku mokolo wana ye mokolo na 10 na 50 perso serule koli batu akomi ko vanda libanda de bordement ayena burgomestre ya lemba bayena jeep ya basoda balobeza na kamutu moko ka swahili kaza kuna kakomisi nda kunanga église église na yi mokenda mokange tina makala bayena lettre er na moni bazali banda
Ah, na lobi awo offrande febi mambango. Po mokolo wana na pesa ki bango ma envelope, e fali to louer salle moko. Na bendi ma envelope kote kote. Lobi awo taba kanginga, komanda na kopesa mili kake na kaka. Na wo barriarité. Papa, église e sili. Na kati ya bato bazalaki wana, na yeba kite, mutu moko asalaka na presidence azalaki wana. Il y a déjà tali ba policier. Au moment où tu vends, ah, okoye bate nana vendi pembe na yo. Ako zala anel moko munene okoye bate. Tuna wa vendi pembe na yo nani? Yo nani? Yoka. Namoni ere sirisinga bisika na zana ruinga na suba. Ni namoni ba policier, ni chef quartier na yebani na yete. Nolobi awa eyindi. Nazongi na chambre na mama kile na lobi tokufi. Pendant to te ya galelo eza mokolo na biso omoni majibu wana mutu wana na yoki pe burgomestre mokolo bato ba bane ko lwenda ko ugisha olukili biso makambo we ba bane ko lenga mwana masi anda ko lobi mama yo missionnaire na yep saki yo bato ba ya wateme o insiste na lobi mama di na somba gabiro ka kulena nako kanga mutema samba ko sunga tala bisika to uti to kangi mutema ko mkolona ibilinga late ni français te to bimili bana ba police ba vandi burgomestre vandi mutu wana bandi ko finga nga na français mais na so sentir so finga nga je vous presse je vous prie kaka koloba alors mama français mon ami je vous le dis comment ça va comment ça va alors bien silisi non tu na mama wana lobinini alors bo sandoki Vizu. Alobinini. Alobinini dako ya tonga wana makisi pona ni nozo baby sango. Vizu. Nabewa na santi. Set mezo. Waza mutute aza. Demo. Demo. Mana vandi kimia. Watu nanga. Outi wat. No repondre te. Wanan. No repondre te. Wala mogo na sali sa. Nozo santi mutu pasi. Nasikia kichwe na niluma nasikia kichwe. Na yaki mutu ezo swanga. Ezo swanga. Ibisi bango mamona. Mutu ezo swai. Burgomestre a quitté. Ok, toi tu es papa. Ils ont ma prière yandaku na kuti panote. Ils ont église te. Moi tu kanga moto. Ils ont été ma kambo en Zambie. Batu bazo sambe la kakata yo moko. Non, kanga ye. Oh. Sko papa na saga na présidence. Abini. Abendi burgomestre. Ami présente. Alobi wana za pasteur nanga. Comme kate. Il est déjà côté la mutuka keina ye. Ok. Papa, Burgomestre a zongi alobi. Tika pasteur, acha pasteur. Papa, tika pasteur ona. Moi acha pasteur. Tika pasteur. Mais musiombe hapa. Ok, ne pas bon de la wate. Nazui mabele ndako. Alobi ndako. Eza ndako ya passe. Pwe bim sata $200. E fo mama ona passe. E balobi soki ba bengani ozo mabele ase makolo salani. Popola wana. Na popola mabele. Papa, azui burgomestre wana atie ndako. Pwa futa. Azo futa. Futa. Pas. Burgomestre akoti ndako wana. Problem na problem. Pwa eko kota bisika bala keli mabe. Ndako wana tilelo. Po ba futa. Problem. 6 mwa, 9 mwa, nyongo. Po na nini? O sakana na musakoli. O sakana na mutuwa memi ma destine batu ebele. Na sasa jebiwa mutu poko awa. Amen. Amen, les alliés, tu es à tel ou amen à bien. N'a commis à Wandegé Nazal et l'eau. Il passe de Bazola, la Belgique de Bazola. Bachelet de Bazoya, Nassambe la Pona Bango. Yo, madame, un guichet asile, Meka. Keba. Non, Moussous a outil à Goma Landanga. À la Nanga. Où est-ce que tu as combien? 150 000. Na ma jeune, yo, basalani bakang na telise na bi nyoso linge sale basale pananga o kanisi nengo goma o eza goma te o eza capitale Kinshasa oyo eza mabele ya batu nyoso sikona kola kisayo nzamba pesi nga mabele oyo papa yende ba récupérer na butu na hotel ba o yebi prison batie na sia mabele 2 semaines plus de ça. Tika sikopoche.
nazada plus de 10 000. Bazo profiter na se na onction ya loboko. Amen. Ndele lona comprendre pona nini ndoki oyo na boma na famille abandaki kolandanga botumo papa alandanga ndoki wana alandanga tina komi niveau moko na lobinga na mukili na sala nini ele moko na sala ma prière moko oyezangi kondimba zambe na mona clarté zambe moko moko na zuki tina pesa nga kitina la kisi pesa nga kiti lelo na kofuka mate lelo na kofuka mate zambe yela nga kiti mususu lelo na kofuka mate Nzambe yako vanda awa yako vanda awa ata na zomona eta na ebo vandi uzawana tala mbala to moka zolela zolela liboso ya Nzambe Nzambe moko amona pona lili na iko retrouver na zoko kata kovana tena fukami na kwe na bandiko lo manzambo za ka Nzambe soko lingo boma boma ka lelo na komi mafu mafu ewo yeko ya ya mala moko na koti vision na moni ndoki ya fa Betela Yesu maboko makasi Nzambe abadiko solo na ngalo bitala omoni zetewa panda ozalaki na libumu ndebisika bakoko basala makisi yokutu kubota na kobala ekoli kozalate papa abala mama yakatovana tiba kufa mama kufa papa za papa asomba mabele mokola somba mabele bakangi na prison te kitoke ko bimisa e tala bisika na uta papa soki beli masanga na niva ko beta mama ko kamwa o kanisaza akomi Mike Tyson Mike Tyson Tukunga iri moku nge pena zana kati ya libala na kumi koyoka Mama kile niko sakanangate Chika zotu na eloko wane uti wapi Nabi ono de Jezu Yumu naka mbala zana ka vio Nini? Viola Azwi kita panzi mwasi Mwabali Uzwa kiti ubiti mwasi Wano lumani Chiku bete kiti ya kukuma nani Mubiti outing Denge batu unyoso wa kenaga outing Ya zoswa milangi, nda zo gunda yo. Gu, kusaka angate. Mubali wana nana bengi yo. Gu, me yo zo beta nga gu. Epana biso futa ni? Combien? Epana biso futa combien? Biso to beta ga. Kusaka angate. Papa nanga bama mutu. Nga na bama yole lo. Mama, kima. Mubali ozo na yaka singa ikanga ye. Awo bama yo. Yebise papa toke na deliverance na église pa apote na baka mungisha soki bongote nga okozwa ngate amen tika na tika la tamunga moho na tika la skiselibater na nga oui me na kokoma drum na yote amen ya ko beta ka mikolonios nga na mona papa zo beta mama nga pena linga kina banda ko beta kuna ina mona ki papa zo beta Yo papa, obeta mama liboso ya bana. Oyebi ke esprit wane kokote la bana na yo. Oui. Quand même za respect pour na mama. Abota bana. Zana na respect. Ato betes dans la tana chambre hein, ya lave. Metika ko bana bou. Na misa bana. Tufi na yo. Nyama na yo. Bana bazoyoka tufi na yo nyama na yo. Eh, za lagande bongo. Ah, ele na kokola. Mama. Aomona. Ah. Yo zo banga bana te kofinga mama. Oui, bibi, donc on a le besoin côté la bana. Je recopie. Nana linga la mundele. Ce qui va se soigner, mon yazu bana. A qui m'a mon chambre, mon kéda, a kangi subana ma yokate. Mais ma fricoy. Ce qui ka meli bibale. A zongi koutou minoui. A lingi batuna e, ou ti wap, batuna yete. A lingi te. Malamoka komi na kwen, a zui kanda. A koti siya. A lati. Malamoko koyo kazoya.
Nandenga zotoka akomana kotoka porte loko la kuluna zotoke porte na kanda nyos fongi atoje ninoyo na zotoka to na zotoka porte ni kufungula te mtoko fungula za te nakokota ndako na kopoma mutu moye binga ndena futi la kanda koyo fungula mama fungula kaboy na kopam tala soko pa Ah, papa na salini. Ah, kanga mnoko. Kindumba. Oye bi na yibi makamo uti ko sana. Fukama. Afukami. Pesa telephone. Bane ko cheke. Bane numero. Akuti numero ya Jean. Jean Azanani. Jean Azanani. Il faut loba. Power we. Power. Pesa fufu. Nasima ko beta sengi fufu alie fufu akoti na mbetu après 10 minutes baluka kotoy Bete la Yesu maboko makasi maboko na milolo Toyo mbali atenge nini Soyo Okamwa na politicien na figi Kabila te Na fingi gouverneur. Té. Na fingi batata fonyo. Té. Makambo ya Kabila talinga. Té. Ngana politicien. Ah. Chikama. Chiko kokanga ngana likamoneni. O kanga ngana likamoneni. Mabenza na fingi pa Kabila. Amen. Kabila asala nayi. Atonga manzela nayi ngapela te evangile. Yena ngamba manzela ngana evangile. Papa ezana bato bazosala ma réunion pona yo. Ndenge tozolo babuni. Ma réunion ya kindoki. Ezo salema. Ezo salema. Tomoni akoti parlema sele skuna mamoteza. Chaque zero euro bazo salarenyo. Ya solo. Na bitumbe lo bisika bakanga yo. Na zo pesa 1 minute. Na lingi o telema. Priere o tuzo sala o sakanate. Soko kangi munoko. O kangi miracle. O sonya. O sonya to zo peta mapoko. Lo ba fire. Banda prière aux obéta maboko to sambela Timothée Simba micro. Beta. Yes. Nyata. Na kombo na Yesu. Na zo libéré. Beta maboko zo kwais. Dans le nom de Jésus. Pourquoi lelo na peski bitindo na esprit nyoso tu. Et libéré pombo inangai. Et libéré finangai. Paonyo soba chamo Congo, yes. Pona fongwa mate. Paonyo soba chamo Congo, pona avancete. Poko alelo, yes. Na ye, na kombo na Yesu. Bakapane na bango, ebebi sama. Barrenyo na bango, epanzana. Confusion kota, na kaya satana. Confusion kota, na kaya banguna. Bango nyoso tu, poko alelo. Nasopeta maboko kakandenge nasopeta motezo pima ezo panza ezo tumba misala nyoso tu ya satana kacha pamo inangai kacha finangai nanya telemela kangai nana telemela kalipota nangai lelo nasopanza misala na bango nasopanza binda kuna bango nasopanza banzungu na bango banzungu akindoki oye salama utabokoko nangai oye salama utaba papa nangai lelo nakoti lelo nakoti nakacha molimo nasopebisa utafamia papa utafamia mama lelo epanzana nakokanga monokote kasi nasopeta maboko pe nasotambula sikanyoso ngana azali Nazo tambola, nazo kwaisa, nazo repuse, kindo kinyoso tu, oye teleme la kangai, oye kangaka vomo inangai, epekisa tobala, epekisa topota, epekisa tozo mbongo, epekisa tozo avi, lelo, nazo kwaisa yango, kakandenge nazo tambola, kakandenge
kandenge na zoni ata na makolo na ngai pouvare pesa melinga lelo de sotuana etika pomo ina ngai etika fina ngai sambela sambela aina makotoro rena rama sakaya baba rena wana la makora baina basakaya baba rena rama na kajoya Raina Bosendere, Rando Robosekebe, Rama Rabacato, Papaya Sakaba, Ekatananoso, Valia Fabina, Ekatananoso, Valia Libotanagai, Ekatananoso, Iva Telebela Kagai, Lelo, Esikaba Kagai, Naso. Nasotu, oh basalaki, na finanga, basinga nosotu, ya malédiction, balé nosotu, ya malédiction, ya we pasana, ya we bebisama, papa lelo, papa, na ye, na kombo na yesu, kokoisa, oh nosotu, ateleme la kangai, ateleme liba, ateleme lifi, ateleme lisante, papa lelo, elle a libéré Kobota, a libéré Pana, a libéré Voyage, a libéré Libala, a libéré Chance, a libéré Étoile, Étoile Nangaï, Nenazol Vangé, Natine Étoile Nanga, Nazo Vangé, Ponatine Étoile Nangaï, Nazo Vangé, Ponatina Mongo Nangaï, Nazo Vangé, Ponatina Vinangaï, Oba Latisa Kingaï, Lele Longwa, Elongwa Papa, Elongwa Papa, Elongwa Papa, Nakombo na Yesu, Nazo Telemela, Oda. Papa Shendura, Precantaya Makova, Painava Sekebeha, Renarava Katoraba, Painava Sente, Remanarava Koha, Painava Sakababa, Renderebe Korava, Mandarava Sekebe, Painava Sandarako, Mandarava Sava, Kufanoso to Nalibotanagai, Nazoboya Yango, Kufanoso to Nalibotanagai, Nazobis. Ekweya, ekweya, sambela, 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 sambela. Le Dieu de la Bible, le Dieu des prophètes, le Dieu des apôtres, tu n'as pas changé, tu es le même. Papa, papa, regarde la bako, remanda la bako, païla bakato, remanda la bako, lalanaye ko rafese, lalanaye ko bebisa, lalanaye ko panza, nazo panza, nazumu na bako, e panzana, païla bakatora, remanda la bako, nazo panza, nazo la monipo, nazo kota, ko panza, Yes. Ozo nyato, ozo kimisa bango, ozo bwake la bango fire. Landa bango ozo sambela na mona pata bango ozo sambela. Ozo kima. Yozani landa bango. Yozani landa. Aveni mobimba panzana nyata. Kimisa bango tina kwe. Ozo sala priere ozani banda. Kwe na kwe. Kwe na kwe. He's able. I say he's able.
That every satanic prison, prisoners of Satana, where they tied their stars, we declare that they are open in Jesus' name. Father, I release Papa, na libere the prison breaking anointing. Onction ya ko buka prison. Let every prison be broken tonight. Tikete prison yo se buka na pokwa lelo. Prison of sickness. Prison ya maladi. Prison of every kind of infirmity. Prison ya ma infirmité nyoso. I command it to be broken. Na commande yango e buka na. By the power of the anointing of God. Na puissance ya onction ya nsambe. And I release the fire tonight. Vena libere moto na pokwa lelo. I need release the fire. Na libere moto. In every satanic prison tonight. Na prison yo sa satana na pokwa lelo. Release that woman, Lord. Na libere mwasi wana. Release that man, Lord. Libere mobali wana kolo. Let them be free. Tikete bala libre. These 7 days. Les 7 jours oyo. Before we come to Sunday. Avant de comme dimanche. I prophesy. Na prophétise. Thousands of testimonies. Thousands of testimonies. I decree and declare. Thousands. Betela Yesu maboko. Betela Yesu maboko makasi maboko. Tovandi. Pour voir plus de vidéos chrétiennes en exclusivité, tapez www.kazarema.fr.